Mbote Nabino, Balandinia Soya Sepel TV. Les deux Ali, première émission, il y a cuisine dénommée Georges vous invite à table. Émission Oyo et Salami Namakanisi Mingi, Yako Lakisaba jeune célibataire. Ba jeune fille oyo bazui chance ya koyé ba kolamba te ba jeune célibataire o ba vanda ka bango moko mais bazaba difficulté ya kolamba tout ça l'émission pour nabino bolanda pour comprendre que kolamba eza majité mais ça eloko moko ya kolanda kaka ba norme lelo na préparé recette ya malamu pour nabino recette lelo na kolamba ezali pondu ya limbondo pondu ya limbondo na ngai na kolamba ngo na nini ezala te ke chanza ki couleur na kotia ngo mbisi ya mungusu. Pondu limbondo ndenge boyebi pondu ndenge zalaka na kobanda présentation ndenge boku banda ko sala pondu lelo ndenge monde e komi évoluer batu mingi basaila ka lisusu makambu ya kotuta te ba koma na okina ba machine mais il faut ko za la pena ba norme ko landa na machine wana po pondu wana bima malamu pe bima pondu ya limbondo osombi pondu na yo ya montagne so yo kolinga okina ngo na machine okina ngo osukoli yango odongoli yango très bien na yebi boyebi ndenge basala ka wana pour ezalo ka kolak sabinote sombi pondu osukoli pondu odongoli yango très bien okina ngo na machine pondu limbondo ekomaka kitoko na ba épices ba épices nde sala ka pondu limbondo isengaka focha litungulu ezala ay fuezala na aubergine pe il faut ezala ozi ba épices wana misatu au bakisi lisusu na ndembi a part ndembi au bakisa lisusu pilipili ya vert po yango epesa déjà solo ya kitoko ya pilipili na kati ya pondu okina ngona machine après ko sukola ko bongisa soit na liboka soit na machine mais okina ngo opesi muta machine oyebisiye anika yango makasi te pour les apondo ya limbondo il faut déterminer les pour les ala pété pété té ceux qui ala pété pété mon ko maka kito côté ils ala ramala muté ils ala pété pété té ils ala moi makasi moi mukié oui bi seke on a zoni ka ils ala pondo ya limbondo akonike la yo na format ya pondo ya limbondo ceux qui peut ko tout ta tout est ngo na format pondo ya limbondo o tout ti ngo mais lemba makasi té bandu bi misa mai té ils ala moi un été lingé lemba moi makasi moi mukié donc ils ala format au mona ka ki lemba makasi mingi té ndo ko zwango oyi nango soit na ndaku na cuisine sikoyo ko sala ko lamba na yo ce qui déjà au sali de pisse na yo bien au tout type pondu na ki toko su ko li pondu na bien pour ma mabele nyo selo ngwa ba mayi zalaté au dongoli yango proprement ba nilandi ba nyama yi zalaté au ju pondu na yo ok na machine ba niki bien au type pisse nyo so o iza demandé na kati ya pondu limbondo ba niki lio yango directement wana oyi ko zonga nango na ndaku na cuisine au banda ko lamba. Pondu na ngai na uti nango na machine na ye ko lamba pondu yangoyo o bozumu na nzubi misala ba sache parce que e uti na machine le hotel man na zaki na zana ba invité ebele na za sir na ko lamba pe pondu mingi parce que recette oyo ba tubazo lingango mingi mingi makasi vraiment ba invité na nga ba payanyoso ya Sepel TV et balingi pondu oya limbondo mingi yango bozomona nazo lambango ya grande quantité parce que il y aura beaucoup de invités au bakole kapo balia pondu oyo bato pe basela ki ba commande bazali et abumuni na che pondu na ngai na cha ngo na nzungu malgré grande quantité nango bomuni na che pondu na nga deja na réchaud mais na funguli na nte et nazocha bicarbonate parce que pendant limbondo puis ça la bien bon bicarbonate au kochango par rapport à la quantité ya pondu ozanango carbonate ce kochango eleke belé et bibi ça rapondo menga nazocha misatu parce que nazan la quantité et belé ya pondu yango zo sengake na cha misatu na silisti kocha bicarbonate na pondu na ngai. Ah bon moni, au chez moi maï na moto, ils ont la quantité belété et toka déjà mon panzi, si koyo na chez ango maï na moto, ils ont la quantité moko ya ya mingité na chez moi maï na moto et abo ki ko ba la mokie parce que bicarbonate de kota vraiment malamu malamu tina kati. Ah bon moni, pour nous en grande quantité yango e na chebi carbonate moi mingi
et ko ba la bicarbonate yo vraiment kota malamu malamu nakati ya pondo na biso ya limbondo awa na ko zoape mbisi mungusu na ngai mbisi dépend mbisi nyonso mutu akose plan ngo ko lambela ngo ekiparate mais nga lelo na préféré na lambango na mungusu yango na ko chape mbisi na ngai na kati et po epesa moi makambu ya kitoko awa ah bozomona nga na préféré ki mungusu eza ba ba préféré rapé njombo ba ba préféré rapé mbisa ko kauka ba ba préféré rapé Thompson oyo et poisson de mer ba ba pesa donc gounyo so ya mbisi ko cha e ko sale lo côté ezo dépendre kaka na yo ndengo o ko sala yango wana nazwaki mwa mungwa mukie na chaki lisusu deja po mungwa ekota deja avant na kati awa okucha mungwa kaka par rapport ya quantité ya pondu na yo ndenge oza na kolamba soki oche bongo nde sikawa okozwa ki magie oyo lingaka ko utiliser etinga na kadre ya bapondu na salara mingi magie pondu et nazi magie pondu na ngai na fongoli magie pondu et ko tchang pe mingi te pour collecte ngo bon ndenge naza quantité belé na ngo na utiliser magie pondu moko parce que nga d'après nga na monaka soki bepis ele ki mingi pe na biloko et comme si et comme ça ka goût et belé puis biloko ko za soso kitoko mingi mingi te il ne faut pas que faut faire attention il y a collègue qui s'aga mais piste là bas achi magie pondo nangai tiko nazilutu nache bilogo nanga na recho nazilutu pota meka ko bongisa bepis nanga nache kota malamu nache mbisi mingi po ba pa nanga balingaka ko yo ka vraiment po mabakweza la makasi yango muni na chimwa mbisi mingi zo dépendre mtu mso acha na mbisi moko parce que toko lamba ngo pe na accompagnement bo mona pa accompagnement na ngo lelo yango wana to bandi na no na pondu sikoyo ko finika ngo te pour changer couleur te obongisi pondu na malamu ko finika yango te pour changer couleur te parce que soki o tie na moto o finiki et ko changer couleur pondu singa kitika la kaka vert boye pour ezala fuma na gu na ngondenge ko singa sikoyo to pesa ngo mo minute muke et par rapport ya moto zo utiliser comme ça o ko tala ba résister o pesa bo to continuer na cuisine na biso en attendant bande ko balandi ndenge na lakaki bino ke pondo alimbondo na nga bako ba invité na nga bakolia ngo ya pamba te kuza na accompagnement nango yango na proposa ki bango na sela bango ngulu viande fraîche ya ngulu na otay ko soma na batwa na si bozomuna ngulu oyo eza ngulu ya malamu mais zo dépendre na musuni oyo batu balinga kolia pona ba mizilima baliaka ngulu te bakoki kosala ngo pe na ngombe bakoki kosala ngo pe na poisson bakoki kosala ngo pe na babiloko mingi mingi na ntaba na makayabu donc ko dépendre kaka na bamoyen ya bato mais siko nayaki na neti nga na preferaki na sala ngo ya ngulu yango na badi kopreparé mpe ngulu na nga po pondu na ngai ya libondo eza deja na moto mais eza kaka ya kofungola ekoki kozala ya kokanga te po ekochange pondu ya limbondo couleur ngulu na ngai yango oyo ngulu esengaka kosukola ngo malamu obandi nano na mai nango normal kosukola ngo proprement e ngulu esengaka vraiment basukola ye malamu parce que soki osukoli ye malamu te ekosala kitoko te na munoko et puis ngulu aza viande oyo asengaka sukoma kitoko mingi mpona propreté ya biloko oyo ozopesa bainvité na yo koki kosukola ngo na mai mibale ezo dépendre kaka na yo koki kosukola ngo mpe na mai moko ndenge kaka yo moko okomona asukoli ngulu na ngai sukoli yango malamu sikoyo na kolakisa bino bepisi oyo ya kosala ifo na banda kopreparé bepisi ya kotya na ngulu na ngulu na nga neti na kolamba ngo na kolamba ngo mpo ya accompagner pondu ya limbondo préféré na sala ngo na tya bepisi na ngai lokola ba onion ezali awa oyo tobengaka matungulu naza na ai naza na mungwa
nazapé na ndembi nazapé na poivre ko ekosala ke nguru nangai e zala kitoko sikoyo ndenge batu na mutu alingi ko sala ngulu na biloko na ye be pis na ye a retourner yango ndenge nini ba msusu ba sala ka ba machine ba msusu ba sala ka liboka soko za mutu ko sala ka liboka ozi ochango popo ochango na liboka osuko li liboka na yo kitoko otie be pis otuti be pis na yo bien après nde oko chango na ngulu bandeko balandi sikoyo na komi na tango na tuta be pis na ngai. Na préférence ali boka po eza mingi eza cuisine congolaise en fait po isala kina ba oyo bazana ba machine ba oyo bazana ali boka bazala à l'aise yango ngai na préféré na sala la li boka donc il dépendre na mutu na mutu ndenge ya kolinga na za na ai na ngai bozumu na ba ai yango yo ba mbumana nga ai osali yango deja kitoko osali yango deja propre ozi ochi awa matungulu na ngapi sina katakata kitoko na tché, naza na poivre noir pour ma déba et puis c'est dépend d'arapé na moto na yé mouta moni alingi ko sale la et ba msou ba tchakapé okiko tchapé sou na mou okiko tchapé sou na mouskade ko sale apé ka malam et so dépend d'arapé na ndenge yé mouta mouta linga pis c'est ça ba msou ba linga la bépis moukie mais il loko za kaka ko respecter modération ya rolambe lango po et bima kitoko mingi yango bo moni nga na tché bépis ou na tché. Mais na pekisi mutu te ke acha bepis o ekosenga po na ye parce qu'ils ont abattu misusu balinga ka ko cha bepis mingi na biloko selon ba baguna bango ona bozomona ba matungulu na ngandi na che na ba ai na ngai sikoyo na ko banda ko tuta yango awa na zo tuta bepis na ngai bozomona ba ai na matungulu na poivre noir na chaki yango nazo tuta awa po ngulu na ngai na asizona ngo malamu pe ezala kitoko na kati ya monoko ya bato bazana kolia yango bozomona ndenge nazo tuta epice na ngai awa sikoyo na kozwa muscade na tché po ngulu esengaka muscade po ebomaze bon watu musupe balingaka sans muscade po akokaka solo ya muscade te. Mais dans les camps généraux, il faut que tu aies muscade pour nous les élo que zalarana moisi pour bon mango il faut que appliquer que tu aies mingi pe muscade pour moni na bakisipe ndembi na ngai parce que ndembi zali mélanger na céleri yango awa nazo continuer ko tout a biloko na ngai ya ndembi na céleri na sisi ko tout a bépice na ngai. Ah bon, moni, faut que tout a bépice malamu, que l'embis a bépice malamu, pour bépice ce qui est tout à mi malamu, te, monsieur Gozami Bimba, Gozami malamu, te. Tant on a sili si que bon, sa bépice nangai, na prepara ki déjà maï nangai à moto, pour ngou le zalaka, zé y mingi. Na prepara ki maï nangai à moto, maï toki, et zu moto makasi, si koyo, na goya ko sopa maï, li kolo ya mousouni nangai, po e longolango basé nyoso ya na go plan ozomona même temps ozo chama ya moto boye ozo yoka déjà solo ya zi yangulu ezobima sikoyo na kozwa mwa lutu moko po na ko balola ba morceau par morceau po e ngulu e bima zi vraiment to lia yango na na zi te yango awa bozomona na zo ko balola morceau par morceau na kati ya mai ya moto po ngulu ebi masolo ngulu oyo omoni esai lokola neti misuni esai lokola ko changer couleur ko bela mwa moke eza malamu po ilakisa ke solo ebimi epi zeyi ebimi comme ça batu bakolia ngulu oyo vraiment na ba précision nyonso ya ya malamu sikoyo na zone na kotala pondo ya limbondo na ngai ndenge ezotoka po parce que faiki na longola ba mitu ya mbisi pe na longola mikwa bozomona na tiki yango kaka ya ko fungola boye na moni ekomi kotoka ponda limbondo na ngai ekomi kobimisa deja solo ya kitoko ba paya na ngai na salon na moni deja ba ba komika kotala tala apparemment solo bandi kolanda bango
Sikoyo nako zwa sali moko pona longola mi ku anyoso oyo ezali awa. Awa na esikoyo funa longola mi kuwa moko banda ko longola nanu bambisi oyo ko tia ngona sali moko quelque part. Parce que ce qui n'a tient en quelque part pour na longola mi kuwa oyo et déranger te mon mi kuwa ko tika na kati ya mbisi te de peur que bana mi ke ba lier ngo pe e ami la mukwa et sala mala mute bon mukwa pe batika na kati ya bilo kote parce que mukwa ezalaka mala mute yango bomoni ndenge Georges aza kolongola bino mikwa chikuru na bandi ko longola ngo vraiment malamu malamu po nazong sango na pondu tango ma ponda limono na ngeza na kotoka na zui huile végétale na ngai na chepe na moto. Parce qu'il faut chauffer l'huile végétale oyo et comme moi moto pour longola solo wana ezala ya mobeso et ko dépendre na moto moto musa ko la mango pe na huile végétale moto musa ko pe ko la mango na huile de palme et ça dépendre na goût ya moto na moto mais nga na préférer le lopo na papaya na ngai na mango na huile végétale yango le temps yé azana ko toka oyo pendant le mono na ngai za toujours ya ko fungula bo meka jamais ko zipa yango pour eko changer couleur. Et la carrière ya fungola boye awa ponda le mono nanga eza kotoka huile végétale nanga pe eza na moto eza na chauffer po na sangsa yango awa na sisi ko sala mbisi nangai pondu nanga pe ezo toka deja na juice koyo mbisi na che na ko chambisi nangai na pondu ah na chambisi na ngai le moi mi kwani so po e deranger banate comme on imbisi na ngai ndenge koti sikoyo na boza pe mafuta na ngai après bo silisa awa mafuta na ngai na chofaki na na che na pondu na ngai. Voilà pour moi déjà ndenge pondu na ngiza na ko pesa solo ya kitoko ndenge mafuta ekoti na pondu ezo pesa solo nango ya kitoko ponda limono na ngai ekomi vraiment ko pesa solo nango oyo ndenge na lingaka ezala pour ba inviter na ngai ba sepela pa bomoni déjà ndenge ponde komi boye et comme na suka ce qui déjà au cheboye tellement pondé toka ki mingi mafuta pe chofaki okoki ko umisa yango lisusu na moto te de peur ki e changer couleur balola yango kaka malamu mafuta za huile végétale et ko kanga mate balola yango kaka malamu o balola yango malamu malamu ko tika yango lisusu mingi te pesa yango kaka quelques minutes na moto soki kaka et toki muke et puis au kitisi pondu na biso a bozo mona pondu na ngeza fin prêt et donc kitoko ya pondu na ngai foma papa Georges alameli bino pondu moko malamu boko sepela ndenge bato o bapolia bako sepela bato pe bako landa ndenge ngai na lambi boko zala kaka décider parce que et déjà ngai moko so o nazo koyoka eza ata moto ali rapondo ali mbondo te akosepela na elubu oyo eza recette moko spéciale surtout et que ba mama mingi na sali yango po bolambela yango ba papa po eza mois ya Saint Valentin ba papa fo ba sepela awa to baoli yango boye to kuumisa ngo te to pesa ngo 5 minutes ou 10 minutes na moto et puis to kitisa pondu na biso. Pour nous, Nabiso, Eza, fin prêt. Bon appétit à tous. Papa, y'a un an, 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 y'
Namoni biloko na ngai etoki ngulu elembi déjà
awa ezo senga kaka to kalinga yango mais surtout to kalingi sauce to ko bwa kate après ko kalinga to ko zong sango suna sauce oye to kali susu mukie pour eza la propre parce que sauce oye kaoki oyo yango soki to kalingi to zong sango lisusu awa a toki lisusu mukie po guwana ya sauce ekota vuma malamu yango wana to moni nguru na pise beli awa to bonga mako cha mafuta na moto po to kalinga ye. Si vous avez un biso et kalingami, vous avez un sauce na sauce oyo to bandaki. Comme ça, vous avez 5 minutes à moto. Vous avez un biso comme fin prêt. Vraiment, bon appétit à tout le monde. Vous avez un biso na émission Yokoya. Vous avez une recette, vous avez une recette à Sika. Et vous avez décidé. Je remercie tout le monde au bazar de l'émission au dans Musika ma fifi passant Shumuna. Je remercie Tantine Mé Bilonda, tonton Frank Mubilandila en direct de Paris. Je remercie Robert Mubilandila, maire à château, tout le monde la PC Bino Bambo Tenabino vraiment ma famille Nyonso Batunyo Swazolanda Solange Ganou la famille Ganou bon on a toujours émission au pour vous allez décider semaine prochaine à voyer la Bino du Soussou ba numéro ya Sika ba sauce ya Sika pour CP là. Naza toujours Nabino, abonnez-vous vraiment à Katia Sepel TV. Merci, bye.